www.congotopnews.com. Nenga kenda ki déjà on a fait kende pona libela soki azonga ki seka ki na bolingo mbali poni bazalaka penil peza ki ka bongo oyo balobi ke ba photo e bimi ya frère Mike Kalambai yo moko leki Mike Kamase bo meilleur ami wana za ngale lukuta lelo ko mo bisa soki ba photo ane za solo Mike Kalambai ya bimaka na basi sikozo mona ke bo tsaka biso na ba confusion mo basena na nzambe na basi na bino ya reviangola kutu libanda na sepeli poso akufeli su 4 mois to bambe mabanga vome kuta viangola ane libanda bala net yo solo so comme so bali so tina ndaku te wala mpe na fama tunga mona ebisi ata viangola ka pena libanda po oza ba risque viangola ka libanda zinga na wala ba ser no nzambe na ebiti ma kopizolo oza ba risque ndenge yazwaki mokano ya liboso to liboso biso to mone tambola ba video matusa mwa la kangena mwasi na kati mwasi za na kati ndako ndenge ye mo mwasi tango ya kenda ki fala ki libela ba penyeli wana balongoli ba alliance ba ke libela to ebite soko moni ke mobali na za ba kiso zongela poani na infidélité kuna roko zongela nanga mais soki ilikamba ba kisi ya na ozonga te atako tunzamba sala ke ngana yo so na ebi ko za dana kisi na okay na apona libela pono riskele msuba na ngale msungai matusa mona ndo tia kimia poso ki mwasi mobala zo dekone oza kimia ti do ye pena wando ozwa kimia pa frère Matou Samuel do rezaka ba Grèce eleka ki munene pema zo mona ba blom chance nanga ya lelo mama chance nanga ya lelo Tuna Noli Tambwe. Noli le sage, Noli, journaliste numéro 1, na tout kin. C'est Maître Gims. What I know. Bienvenue sur www Congo Top News, de lui-même les boss Noli Tambwe que je salue depuis les États-Unis parce qu'en ce moment, à vraiment les États-Unis par rapport à vitesse à Makambouning Zali. Un grand merci à toutes ces personnes qui sont là pour suivre votre émission vraiment Actualité Télé qui est présentée par la vôtre, la lecture de la presse, autrement appelée Maman Co. Je suis vraiment très heureuse à vous avoir très nombreux et nombreuses devant vos écrans pour suivre votre émission. Aujourd'hui, nous allons parler de tout ce qui se passe dans la musique chrétienne avec nos pasteurs, qu'est-ce qui se passe, tant de divorces, pasteur. Bon, on va essayer un peu d'en parler avec ma complice Naomi Midon de tous les temps, veut dire et un grand merci à ces beaux cadres, ils ont toujours un salon de coiffure Elvis Fulama, ces beaux cadres donc un grand merci à lui-même le boss Elvis Fulama, pourquoi pas au gérant Paito Sonangol, donc c'est lui vraiment qui assure ici, sans oublier Lauriane Kembola Poulga ainsi que Yangiama Stéphane Fanela Ngiama, à l'assistance, là je vois mon son Josia Metio là, pressé, mais va obligé à oser là, choix exact. Merci beaucoup à Décris Nimi Papa la Brandon derrière les images, dédicace à si Amulex Aigle Noir, Tarkin Boakasa les jeunes millionnaires, il y a des gens qui ont été avantageuses, pourquoi pas Diesel à London, vous avez vraiment belle Mireille la japonaise, la maman des jumelles. Je te fais des gros bisous depuis là où tu te retrouves. Platini Menga ministre d'État, Gelor Mavim puis mon manager, veut dire mon manager, Gelor Mavim puis depuis Paris, je te fais des gros bisous et dédicace spécial à celui qu'on appelle Bosco It, veut dire les mignons, mon perso, mon privé. Bonsoir à toi et puis je te fais des gros bisous depuis là où tu te retrouves, Paris, je crois, je sais pas si je me trompe, je te fais vraiment des gros bisous. Sans plus tarder, je vais recevoir mon invité. Ça va ma chérie? Ça va très bien. Bien habillée, hein? Ça se passe comme ça, bonne santé. Oui, santé mukina ngulwanzambe na ndeka ya rythme Jean Laurence. Ngaba na imna ngati ya Jean Laurence azo linga bo mabiso to nini. Saka lo c'est ba 2500 kwanza ba 3700 comme 10400. Donc moto epela meto zikate. On est toujours là toujours. Moi ma copine s'appelle vraiment comme na yo mais tout ça na makambo ezo leka na milieu religieux. Donc fona ke na ngobongo na basala nzambe na biso. Toyebi to mon frère Matou Samuel a mis tout na ki pona nini boye mais to yo mona mama Kapi lisusu azaki na to c'est troisième épouse na ye to deuxième ayuti su ko kufa kotika biso et peut na ba mirmir bat bazolo baloba de part et d'autre
ke Matou Samuel eza ba jeune na ye moko alexaka basi na ye aye azala mukongwa sirène basenga ke ba sacrifice ye moko azo abomaka basi na ye wana je sais pas liwa naturel ekokoza lisute yozo mona ndenge ni par rapport à ba liwa ya mwasi ya basi ya Matou Samuel poto citer non ka yende mutu azala ba problème. Bon, ils a pas si bah c'est pelera jamais la liwa mutu. Mais condoléances dans la famille à Matou Samuel et la famille moi Sinaé on va perdre de kona on peut Matou va perdre moi Sinaé. Donc ils ont ça la passe. Moni ya liboso to comprendre que ça na liwa ko fait la moi ça liboso. Mais o ekomi dans au kaso qui troisième mois si. On a vraiment ekomi likamususu. Pour ça to ko ba que première mois ça ko fa ki succès au Matou Samuel la sala ki. Là msupe koza ki asimba ga toucha ke 5 mois ça leka. Deuxième, troisième Matou Samuel ayoka na soutenir ndenga mabete. Matou Samuel ayoka na kalisu soutenir azan actualité te oyo ko sala ki alekisa mwasi na yewana. Babilo mususu ezalaka na vie ya batu biso to mona la musu kisi. Ya la musu ba mauvais sort. Au mona la musu na famille na bino ezana liewana. Mais Liewana Matou Samuel funa yebaka koza pe na kata bonzambe c'est un serviteur de Dieu quand même moi ce n'est pas également ma copine mutorogo ozala oza musena nzambe oza servante to serviteur ya nzambe mais ozana ba lié ya famille tout monde pe ba sali mususu baza ba sali na nzambe mais bazana kata ba lié ya famille ezo réclamer bango ozo comprendre mutu mususu akoki nana nga musena nzambe mais ba lié ya famille na bango akata ngote balia libota katango te ekozala pe ba mauvais sort moto balie moko ba koko ba signa yongo tongo to sala ba prière photo kataka balie o ba koko ba signa va biso to botama po yango ndele mususu ko mona makambo ne komi olanda biso to bana na biso ozo comprendre Matou Samuel amitala nano soki ezake tout na lisu nzambe pour la deuxième fois pour na nini boye kokufela mwasi eza jeté parti na yo moko akei. Donc, ce qu'on a qui ça pour un succès. Succès, bilon on a tout ça là, les carnango. Vanité de vanité, yo pour kufa landara yé. Donc, bakisi oh en plus bakisi oh ils allaient appeler muta kufa na mona ngwe renia asuste. Et comme on a bakisi ka yo mo luka o teke lo ranzoto na yo mo bunda na ngo. Olia ba po ya nini o ya systématique. Ba msu nye mususu la musazo la na mutabli boma mutu musazo mala bat bakufa mutu msu boye. Donc mutu mususu abimaraza na basi na ba sirène bakisi comme on a ko boma peneza ka ba sira kala lelo ezate. Pour na frère Matou Samuel sali passe. Mais quand on revanda au talent plus beaucoup là-bas nous la société ce que ça troisième mois si Maman Kapi la pauvre la défunte ex l'épouse de qui c'est des frères Matou Samuel abomara libala c'est que biso soto yebi et avait un moment où abomara libala les canaux internet ba vidéo ezali je sais pas des crises papa l'abandon la balancer les biswango ba image ezali ou abimara nanda ko lobi Matou Samuel c'est un magicien c'est un sorcier azana ba kisi alekisa kabasa linga ko liaye aloba bilo rebele biso soto yebi akenda ki déjà ailleurs de démentir en lisu que non c'est ça ma beza le kuta mamba loba ki ezaki loba ki on a se yakanda il y a certaines personnes qui disent que non elle a déjà zoki ba décision wana ke akei ba blo rozonga la izaka bien te fa ki akende kaka mbala moko pona sakanda lobata ke mobali na zandumba lobata ke mobali la na zambali mabe akiparangata boko la ngate mais pourquoi yo traiter mutuke asimba ba kisa certainement c'est qu'elle a vécu ça to éviter yo rolo bani na pour nangana koloba ndenge yazwaki mokano ya liboso to liboso biso to mone tambola ba video Matou Samuel akange na mwasi na kati mwasi za na kati ndaku ndenge ye mo mwasi tango ya kenda ki fala ki libela ba penyeli wana balongoli ba alliance ba ke libela to ebite soko moni ke mobali na za ba kisozongela poani na infidélité kuna roko ozongela nanga mais soki likamba ba kisi ya na rozonga te atako tunzamba sala ke ngana yo so na yebi ko zada na kisi na okena hapo na libela pono risquer le musubana ngale musungai bakisi yango ezalaka mibali misuto yebi ke azozwa kisi aosola na mwasi na ngana na kisi do foi bakisi na biso to Lexa Joyce to Lexa Serge Tata Kibokolo to Lexa sénateur Paulo Tudilu to Lexa Pesele Manzombi bakisa ngo la bongo mo Joyce Fakende to ndezana bakisa ngana wezala kengi yondo zana obando kata oaba pe yondo zana obando kata baninga no basi ngade na zana na dokata baninga na mibado bayebani yongo moni bakisi mususu sala mosa mba bayeba bakoza babebani mobala obanga mosa kete po mosi mutasimbi borna ye ozo comprendre sikoya bakisi mususu zala mosa ebinite koza kisi sikosa babilo mona yo rebare koza kisi
oki na robeto ndika mona TV na okso mama na soni robeto mère abeta ezalaki ndika yaki ndika po yeba apparemment ngala ngo nde ba faire si ninga kendaki déjà on a fait kende pona libela soki azonga kiseka yaki na bolingo mobali poni bazalaka penil peza ki ka bongo oyo balobi ke ba photo ebimi ya frère Mike Kalambai yo moko leki Mike Kamase bo meilleur ami wana za ngole lukuta lelo ko mo bisa soki ba photo ane za solo Mike Kalambai abimaka na basi sikozo mona ke botsaka biso na ba confusion mo basé na nzambe na basi na bino tongo moni ke simbite oloya na caméra 600 kuna entre bino bo panzani biso to ebite ba pasteur Francis tanto ba panzana na basi ne lelo toto ye bango na reta ke Francis azara na mwasi sunda kumote divorce mora so moi ça kenda mobali patikala mais lelo tellement batu ba biso ka ba internet ba journaliste na kota ba via privée ba toto yebi ke Francis tanto na mwasi ne ba kabwana ozo comprendre pour nite bo si sango ka kuna ndingo kenda ki falo kende so matuta mo za ba kisi falo kende ozo ngai pona ni mo sikondo yo okufa azamo esquisse azamo jeune otiki pe no bala mikie alaki munene trop asaki ka crise cardiaque ya pe mana ebité ba bloc en futer azaki munene aleke pe munene makasi makamsu tokolo bakakisi te aleke munene ayebaki nde kozwa soya nzoto na ete lelo mikolo komata biso batamikie boye moi sport banini pona robenda moi graisse po age bozoye bakane makambo ndezo kende pona kokima ba biloko mususu komoko ya na ba via batu baliwa tokomo kufa liwa mususu zomona okomo kufa po nini so nzoto na yo olandela ngote ozolandela ngote ba sport ezaka bien esungaka yesko aleke munene na monaki tango pasteur ando pesa baba brevet na bosani koma pasteur munene penza ya niveau munene wana matusa mona ndo tia ekimia poso ki mwasi mobala zo dekone oza kimia ti do ye pena wanda ozwa kimia pa frère Matou Samuel do rezaka ba Grèce eleka ki munene pema zomona ba bilo comprendre te yo moko oza se contredire côté oye d'autre part que basala nzambe mususu kisi pe mususu boye comment on appelle liwa ya basi ko kufa e cause appelle au moins clarté cause appelle ba lien familial e cause on aboye oye linga susu munene lekaki mingi eza to de contexte que non a de côté tolo ba côté ya santé na yendenge zaki tolo ba pena côté ya bali ya famille la mususu ya frère Matou Samuel kokupi yepe na yepa zana makamu frère Matou Samuel fa tuna lisu nzambe tuna nzambe pona nini boy fa tuna nzambe pisi fa abala suste oda so 3e soki 2e abala suste za ba risque abala lisu ta za mutu se tobika za de na bana na ye oui mais la chair est faible la rose a pena ba posa nzoto quand même utile lo no abalite avai na ye ali na baposa pe nzoto nazo kanga baposa yo yebi ba fait réel ozolo bara ozomona yebi ba fait réel en dehors a robala peut-être pe na lobite ke za bongo man dehors a rozala mona mona pe mutu so abali na yete mais akanga pe baposa nzoto te azape na ba na yepa kendaka pe avianguli pe kutu ya roviangula kutu libanda na sepeli poso akufeli su 4 mois to kobambe mabanga vome kuta viangula ane libanda bala net yo solo so comme so bali so tina ndaku te wala mpe na fwa matunga mona ebisi ata viangula ka pena libanda po oza ba risque viangula ka libanda zinga na wala ba ser no nzambe le biti ma kopizolo oza ba risque ngapona ngai frère Matou Samuel concentre-toi encore kota na mozindo ba prière demande à ces dieux là ces vrais dieux là les dieux du ciel obisen soto yebi nzamba lola tuna ye lisusu pona nini boye liwa euti wapi na libota na yo pour la deuxième version parce que ça fait un peu de trop bana teka basi bazo kufa bana batu bango baza bana batu hein soki zape kisi frère Matou Samuel zo pete ya yo moko bana batu pena ozoboma bango kaka boye famille na bango soki pe yo na lobi te za yo poto za na terre mawa to mibale kaka mais o azana misu sambo azomona yo moko azomona lo nini batami na se biso no sto kufa kaka biso nyoso la moki bazo juger frère Matou Samuel les sorciers les magiciens bazo juger entre temps la Bible elle-même nous dit que ne jugez point afin que vous ne soyez pas jugés totika ye mon nzambe a juger basi donc te concert au pesa ba murmure à libanda pona ngai muninga sana pasi na moment ya pasi il faut to consoler muninga to sangana ba Bible bitolela bato bazolela to sepela bato bazo sepela na moment oyo ezaki frère na biso akweli problème to tika na nuko tsuka eli susu ezake pasi to consoler ye mais na mitema na biso to yeba ke frère Matou Samuel soka za ndoki soki aza magicien soka za na bakisi na ye etali na nzambe na ye
etali bango na nzambe na bango basali pourvu biso tozoyoka kaka nzembo ayembaka nzambe biso mpe tokolandaka nzembo na mituni nzambe eza teke na mituni soki sata soki te soki ayebi sata tokoyemba te mais loko ayembaka na mituni nzambe biso mpe tolanda nzambe donc wana ezodépendre ye na nzambe botika ye nano alela mwasi na kimia akunda mwasi na ye après bokoya koloba makambo bozoloba ezosala bien te aza mpe motu. Pasteur Juif Fonge, ex-musicien quartier latin, il y a lobby que non, il est venu affirmer que Matou Samuel c'est un sorcier, c'est un magicien. Nabona ngate mutabongwa naka mutu poko za ndumba munene mais lobi poko mi ma pasteur, lobi poko mi sero komo embela nzambe. Mais jise Fonge et komo leka. Ye batu nyonso oke kota Moïse, oke kota Mike, suko finalement yoneka osele yoneka ndem to bongola mutema solo yoka ndem to bongola mutema solo tika osakana na basala nzambe ko zangelo ko sala tonini soki yo loba matu sa mwana ndoki tseki bo pumbwa kana e bino mbale boyebani soki za mutabaki seke na ba loge wana na basali na bino bozala kana e potongo okanga muninga ndoki yo pe soko za ndoki pongo na yebi na ngati yo za ndoki place ngana poso yo pumbwa ngana za te place ngana pumbwa yo za te na okango ndoki ndeni na likambo na yebite tika biloko no sala tika ba distraction wana ozaka koloba makamba bat baninga bazoko avancer yo zakuna na poto na bito so mukando za nango soki pe ozalaka na mwasi so bozala na bana tano vina omokoko tika ba distraction wana olingaka baleka ba finga opwani so ne ba finga esala ko bien oh ozala na quartier la te succès sala na hotel sala succès to comme ozaka succès so fingi bat baleki ba fingi yo na quartier la to sala succès o sala succès te luko zongela ta quartier la te tika mama nzambe pe simba na hotel po ozama mama nzambe ozolinga baninga na hotel yo mto ko telemeza ba kofi ba fali ba ni po outa na kawana siko zo telemela baninga no ba sena nzambe c'est la biloko na ba distraction. Na tokeka toujours na ba pasteur na biso na ba sala nzambe ba chantre ba divorce to ya divorce et comme moi élevé côté na bango c'est dit à quoi est-ce que bazo sa ba choix mabe to ba frère na biso en dehors biso to mona ka extérieur ke ba yembela nzambe mais na kati ba vie ya coulisse na bango na kati ba vie na bango ya kati kuna ya banda kuna bango baza la deux personnes différentes donc na libanda bozo mone mosali na nzambe mais na kati kotala divorce ya nani ya frère Mike Kalambai toye pasteur Moïse Mbi ekuta lingine obala te toye kotoyo pasteur Mutombo divorcé abala lisusu pasteur Francis Tantou basé belé pona cité ka nanu bango qu'est-ce qui se passe na nini on dirait nga pona nga ba koma même ko décourager biso ko kende même église on dirait fuka mabuka mabolongo na kati ndako poso tali mambasala nzambe bazo sala ezo pesa passe lixi za passe mo likamba choix ezara pasi eloko zo boma be basali ya nzambe eza pressé moni pasteur Moïse Mbi nazo féliciter poani lixi omoni nde tozaboy soko kuteni pela na mopanzi na yo ato sali eloko mobo e choquer mutema boza kaka ata oyoko kuta ye to ayoko kuta wa fraka na mbali mususu mais tellement za ya yo o nzamba ponela yo a garder yango lezo bo mabase na nzambe bazo bala pona sentiment pona prestige pona kaka na bala mundele pona bala mutu identité ya États-Unis américaine pona bala française pona bala boy yaya mais ça bon oté so totali maman ba pasteur Moïse Mbi na apôtre Emmanuel Mbi maman Thérèse Abi total lelo bazana na âge ba Moïse bazana ngo bango bazaka en couple pona ni na série na biso ba pasteur bokomo ba ise biso na ko sambela bote biso par rapport à tembo faire ayemba nzambo zire pototeo awa machi kwatao basi kitoko se ba nouveau modèle donc ya mi balela d'avoir moment na koto lixé za bima bwaka lokolo na mi kuna bwaka bassin donc comme na mo ba confusion surtout sur la bonne nzambe mais soki za bongo ba ro salango to bona biso te et ala ba pasteur ezala batu normal biso tozana nzoto kolobate kende na bali pasteur no azala fidélité azape mi super omona akokuya pe azanzambe te muto ala victime ba pasteur marié ma olinga yo tana no binzambe o makamni na mo biso do vivre ngo
to vivant to leka na banzela wana mais to juger bango te poza nzoto to ebité nini pasteur azo senti pasteur penza boye aota mwana car nzembo héritier wa mam na lo ba na yebi un pasteur serviteur dédié aota mbola na car nzembo héritier zo beta ndenge na lela Claudia Zasu bo pesanga faute de sko fozwa pasteur donc je vous jure pasteur yemorabi amitié combo na ye ndenge na lela nzambe na la kufi na ngai nga nzembo ekoboma nga mais na yeba te c'était un serviteur de Dieu mon comme sur les Facebook ka rezala na mona kaka connaissez-vous na kotinga bi c'est un pasteur cet homme mais bali basa biso nini bato yo mon Dieu pour le mec baza banzambe te mais baza bato mutu aya na mokili o asumuka te zaka nzambe amona basi kitoko le roi ba Marie amona basi le roi ba Naomi Magdala amona basi le roi ba Rite pour balaka basi kitoko amona basi le roi ba Sarah atambola na bango mais abenda bango pembeni ta kata bango oyaka nanu Maria Naomi moni yesu ngati ela kapena yesu motema comment pena kotiela yesu motema nde natalaki on a film mais Yesu apparence Yesu makolo wana apparence la ka telemi olika balinga beta Yesu ke Yesu je t'aime atalika ba Pierre bazaki ba abangi maman nandi Pierre atuleke oyo osani Yesu abitika e batongi Yesu na tema mais Yesu comprendre batangi tika Lixie sika makambo eza mystique le biso basali baza basali oko bala musena nzambe fozaka la maîtrise soka kwei aza mutu comprendre que aza mutu soki akwei Moïse mbi ayembi yango abi esika azo kwea fo sambela nzambe place azo kwea eza point fort na ye ezate ke yo musele mwasa musela nzambe makambo penyela salaki eza dignité c'est kaza likola frère Mike te pour frère Mike tant ko trouver mwasi na ye pas condamner Peniel toi et moi tous ça na kati ndako wana te Peniel a aimé frère Mike Kalambai c'est pas comme na niveau wana elle était vraiment amoureuse de notre frère mais c'est pas comme na niveau wana peut-être que notre sœur nana olinga ozakuna zemina no botité abotaki déjà ba kabwani obototi on ni divorce na wana mwana bébé peut-être elle a vécu ba makambo akoka ko support Lixieuse elle a mobali mususu elle a mobali mususu olinga Lixieuse po yoza Lixieuse oza pembe mais les jours Lixieuse okoma mwindu mobala na olingo susi ngene yo na pembe na pembe kuneza ki pembe ozo comprendre omoni tina pasteur Moïse oboyo bala pasteur Moïse a célèbre ana nyoso ana succès ana beauté ana nina ana ndaku charisme na basi ndaka pasteur Moïse mbieso ngaba balinga kuna na koti kuna papa na ndoke poto te poto kuna poto za kata ndako wana siko mwasi msoli ngaka obala pasteur Moïse posa célèbre mais azobala Moïse ti abala Moïse posa pasteur moi je condamne non plus pasteur Moïse Mbie kazo balaté ngape na pona ye azana raison il doit être trop sûr même ya muto azolinga parce que dans la bleu décourager sur total o babala na le bleu ba divorcer ba ye na simane ba divorcer donc mieux vaut azona ton na ye nanu azo pena ton na ye ba traiter de PD ba traiter peigner la zo qui frère Mike na ba succès pour frère Mike na ba succès tamo boy frère Mike bena akota ki mwa nini moi dose tamo bala na peigner ko peigner na linga na ebite soka linga ki frère Mike pona ki célèbre na ye toi linga ki frère Mike pona Mike Kalambai ozo comprendre yana batu msusu na lingio pona ki Lixieuse te ozala Lixieuse te ngana lingio kaka ozo moni siko tango peigner yo moni bongo to pesa ka exemple peigner po peigner ndaza mwasa msena nzambe tango moni ke frère Mike soka sala ki oni sopi ba kisi biso pe to yebite soki pe mbetu na bino banda ko bouger soki fait frère Mike et tolomo soki pe soko so ke tolomo bobote be ba ya mukie po ba nso ko mari tolomo ya papi et tolomo ya papi pesa munene te ozomona ya no pe munene be tolomo ezalo leki ya papi so e tolomo so pe tolomo bolinga bobota peigner soki shadai na o wana te tango yo moni be rera mobile no ya liboso fo bomba mbali na yo moi ça musela nzamba zaka bon faut za mutema munene faut supporter le soki to balile mususu bato ndeti ba pasteur wana minene yaya to mona ba sœur ya rodo umona sœur aye camion yo ma pasteur bozala no danger mais yo mona salité
okomo bangela siko fuza ka mutema o supporter ke mobali nanga fo bondela ka petro moi ça mzela nzembe oli ko bondela te Facebook ke yo WhatsApp ke yo kuna veba isoki loni nyonso yo ayebi kutu Instagram ayebi na ba Facebook ko ya na ne wana ye na yete me ya zana ngona telefone na ye osele siko uzana tandeni oselela ko sambela pona mobile no na sepela la mama emi ah non nzamba bénir mama emi apambola mama na vraiment te alinga papa Coutinho talaka niveau mobile azana prison mais on dit mo ke ko soit zemi na kati ya prison bota junior ozolanda mobali na yo mobali azati mama emi église sombi le port mususu église ko munene tala souci moi ça na souci à ministère à mobali papa Coutinho peut toka basangone mais yoka da mama emi le cadre lo bake papa Coutinho yo biso to landeli papa Coutinho pa koza na bana libanda a koza ba fille ya génération na bisonde tozana ba mitema na to ba mama na so bazala nango maman zondi makuta da premier bureau ba 16e bureau bazali pasteur azamwana pasi ya mikolo endeza mwa pasi yango moni ba divorce zo sala mabasani na nzambe bozala pena na kimia sozo luka mwasi zo temps rotuna nzambe ezala ka nzambe pala kisaka biso tana ba ndoto la kiso signe zo la kisaka mwasi za mwasa vina yo tuna nzambe ke nzambe oyo pena mwasi ya vina nga la kisanga signe zo la kisa nzambe o la kisa nzambe pesa biso za ba désir ya mitema na biso nzambe ko pesa biso to ke loko moyo ko nyoko la biso jamais azala raté comme yaki ya pasteur Mbondo comme Lombo asalaki na Instagram na ye je sais pas bando délirer ou c'est qui prédication je sais pas il se permet rolobake non comment se fait-il yo mobalo za mwindu oke linga mwasi aza su mwindu oro linga mwasi aza ta mo mecho l'antiesto nini yo mobalo za un pasteur malgré sengela comme esquisse mais azo toujours ben jour nango yo mobalo za mwindu mwasi aza mwindu bobota nani bobota lokola bobota bana mwindu lokola Bobota bana lokola l'ombre de la mort, séjour de mort. Bana mwindu lokola séjour de mort. Est-ce que c'était approprié na un serviteur dédié ya kusala makambo mo ya bongo? On a zotinda biso to tia choko bata mwindu siko donc bazali entre ta ye mort za mwindu. Ye mort za mwindu donc azolo bake non so za mwindu fo luka mwasi mort za la pembe azala boye c'est vrai que bat ba finga ki après qui ko s'excuser na mwindu to ba tia photo na ba simbisi Caroline pour nini donc azo conseiller bat ba tia choko là un service et là passi le roi senga besquise moi na lobane ma bezate omoni eza passi musena nzambe déjà ozoloba ke folinga mwasi azala moni ce que le rezo bomba bino ba divorce bo sala po bozana bozolinga ka mwasi azala pembe est-ce que soka za pembe mutema ne peza pembe est-ce que soki aza pembe omoni te ya outu ko zwa mwasi na mboka ozue na mwasi o bali na poto mwasi o aza na mboka aza na éducation ko leka mwasi aza poto mwasi aza poto ko simbi sonzunga fufu papa azula na nzunga fufu mais o aza na mboka botosi ozana mboka tongo ya yo moko bandi ko éduquer yo zo pesa effort ozo pesa formule oyo lingi mais on rappelle clair pe ba bonga na ka tongo bongwana soka zana bolingo yesu ko zo luka mwasa pembe tongo sko azu yo lixis mais papa lelo on sala émission no simba fufu te yo moko simba fufu ngako tukuna na ok sport o la télé ce que l'ora mukusi donc ozo bet ne la litkana ikina la la t-shirt na ngai na kilote na ngala basket fa la taka bo yo simba te ma passe te papa tika lo zana kuna mapa o neto yoka kile babaki Peniel abande ko saba makambo boye ndenge Yvette alobaki Peniel amelaka cigarette Peniel amelaka whisky moi ça me donc azaki moi ça frère Mike ti pour moi ça tongo zuluka da frère Mike aluka kaka Peniel pembe azu taille abala kapo par rapport kana lengi ça va ser bani États-Unis banini atiki biso ba oyo ba kin atiki be ni ça ke ba ne Peniel États-Unis on mona ba biloko de pasteur wana azongela abandela maloba na lobaki si à s'excuser ozoloba ke faut moi ça pembe est-ce que bala comportement na yo yebiango orozo yo moni ba sebi donc mabe ba bala mingi basi bilungu so totali pena na lojinga na vani na talinga binzambe basi bilungu mabe on passe sur ndoloba abi basi bilungu mabe na remarquer ba obala trop mais basi bilungu kito otala mwasi kitoko bizaleli de sora okende mususu moya mais on tali genre tendance na kangi mutu na nga oyo na mivandela na ngai po da yebite pasteur wana koloba bongo te o nyonso mwasi nyonso za mwasi essentiel ka mwasi ala da mwa muki atolingi mwasi muki aza yo nde fo éduquer
po to uta na éducation na biso yo uti na éducation na yo ngape na uti na éducation na tonto sangana na ndako yo ndo za papa fo éduquer ngo la sanga nzela so la sanga nzela te na otengama yo moni ba divorce ça la matrobo bo ba ise biso na ba musicien kutu ba nana na ba fali baza tilelo ba mapatawana na ba wera baza tilelo ba lia ba amida te nani amida te alia amida aya RCJB mpiana mama abiso ozomona wala yete déjà bakabwana ozomona balia basa ba Fabrice sikupuna ni marambona tout bongo bakabwana te poani apaka mama amida po amida pas akini ya JBT alaki ya papa camere Nicolas chaussure ne pena ya kwana ozomona po ni bakabwana te ka biso basa ba pasteur bote biso sango malamu et ça bien te dixé ça vraiment bien te mot de la fin non parce que to na biso na suka mot de la fin par rapport à basala nzambe na biso poto chlore na biso po na mot de la fin na ngezaka papa Matou Samuel so na concert au pesa po na ngai papa Matou donc tozolela na yo toza de cœur na yo nzambo ya pesa ka penda zwaka lelo eza tour madame akeya ke pema donc moni après matanga ndima na oka rozwa na ba injire nyoso rozwa nyoso ba kofinga yo yamba no kapoza msena nzambe nzambe kutu akufa na humiliation akufa na lingwanda bazo cracher pone bazo finge bazo chole bongo yo ozano ka mutu donc ndima nyoso oyo kokobela yo ndima ngo mais après wana vanda tuna nzambe pona nini boye lokwa yo moko yemba kango donc tuna retour baloba di arrête tuna susu kolo donc tuna sunzambe pona nini boye makambo yo sukozwa conscience ya vino banda ko tala famille na bino banda ko tala ba lié katango soko ko bala ya turo yo ndo fo kufa liboso madame na nenga mabete po soko ya kufi lisusu ya turo pela frère Matou singa pardon te to ko telema na ebité hein na ebi voma te tozolela toana na matanga tolela total ngo après mais boko la bana bien soko ko bala zano na mo modération tika no mo temps ata 5 ans ata 6 ans okura bonté atika mo ntako avion ngona neli bana po libande soko akufi to yeba biso te mais soko tsela ndako akufi ya turo po ya 3e so 4e mabe pona basena nzambe beauté ya biso Jésus revient bientôt nzamba zoya makambango yango nzamba lobaki lixize komo kokisama natango suka to mona makambe belé baliwa ba faux pasteur mais bazana boya yete makambo ngo to komo ke na temps de la fin makambo ngo diable lobaki abaki nzamba abaki pasi ko yana mokili tozo mona na bamboka nyoso bazolela dollar ezo matabiso comme na 64 na Angola soki 65 donc pasi ezo ya makasi na temps oyo ndeza ke diable atindi pasi po batu bakime pa na batu msuba sima bakisi batu msuba sala nzambe makamna solo baki yango zo kokisama to comme na temps asuka bo ede biso soki bomoni bo bala te bo vanda bote ya biso to yoka to comprendre bino ezate ke obali lobi o divorcer to moya ki mama na vanda ki na kiti wana eza so elongiona te o vanda en tout cas to sepela te wana soko divorcer vanda no ka bongo ti okufa wana pena vanda no ka bongo bese so mabakuti po na kiti wana so mto vanda te e komo leka poza lo pasteur Moïse vandi na de jour obala bali na emba mo vandi hein botika biso bote ya biso sango malam botika no ba fertilité to lembi to lembi vraiment makambo bo la exception on nzela nkolo to mona nzambe to bongo la mitema to changer hein to mbino bozo sabo bo pagano siko yo muta o divorcer au pasteur c'est moi divorcer na gizoteni mama divorce ça ma bête papa ça ma bête divorce ça ma bête po mo divorcer qui donc pona ngai basena nzambe mwana mutia betaka mbunda bakolo pe babinaka ngana beti mbunda oyo azana makinu na ya bini oyo pazanga makinu ovande otala ngai mitalio wana. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui. C'était là, ma complice, veut dire, Naomi Mido, la réserve de l'Éternel. Donc, c'est une de mes vraies, quoi. Donc, on a l'ingaya à solo, la requina, moi bien. Bah, salutations, on a pas batunayo, Vandi Sabango. Ah, bambote na muni ba mikolo na obanga ngate sur la kilo makai dans la mona va sur la kilo mais la pesca merci na Alexis émission l'équipe très bien na CPP ndo light que no roi na États-Unis et just ya métier la wala ba makina na biso yangiama Stéphanie ah Fanny Langiama na pesio moté salon la biso
Elvis Sifulama na pesi mbote pe place aux ali do salon kitoko décrit seni merci Lauriane Kembo la pulga na pesi mbote sele manzombi certains ki bokolo on esika to kenda mo bina Paulo tudili mikolo to bina te mais to yakaka bina filé déjà aux anamboka kalaté TV comme elengi lixies na sepeli. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui, vraiment. C'était Naomi Midon. On peut s'élever, hein? C'était là Naomi Midon, la réserve de l'Éternel, ma complice donc de tous les times. Un grand merci à vous tous, Bolandi Bisso. Restez branchés sur www.Congo Top News. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas de vous abonner. Just Yam Metio la mon sang, bientôt au Kende. Zano à l'aise. Décris Nimi Papa la Brandon derrière les images toujours. Un grand merci à maman Céline depuis Paris. Gros bisous à toi et pourquoi pas à Noronanga Guilaine. Vraiment, merci beaucoup à Bosco Itwa. Bosco Itwa, les mignons, veut dire mon privé. Bosco Itwa, les mignons. Bosco Itwa, les mignons, s'il te plaît, des Christine, papa la Brandon. Donc, Bosco Itwa, les mignons, mon perso, mon privé, je te fais des gros bisous depuis là où tu te retrouves, Paris, je sais pas, Portugal, mais je te fais des gros bisous. Un grand merci, mon boss. Bon séjour aux États-Unis. Nolita Mboulé sage, les travail toujours. On est là que makasi, il y a makambu oyo, tozo sala, ezo kende toujours bien. Il y a des gens qui sont avantageuse. Apocalypse c'est bel dégâts matériels de Guzman depuis les États-Unis. Serge Tata Kibokolo. Les sénateurs Paulo Tudilou, c'est lundi déjà, ils ont bien filosa et puis ça va bouger. Un grand merci à tous nos concerts d'ici, Lisa Kingisi, Bosé Belé wana, restez branchés vraiment, bato bolinganga, un grand merci Nabino, bato ma fing en tout cas, merci Nabino P, ça la rabiso bien. Ma fille en tout cas merci puis bato balinga biso bato balinga nga personnellement nga pe na linga bino il y a des gars dans la linga bino le na kufa sans bino na ngelo côté Jonathan depuis Suisse, je te fais des gros bisous, je te salue et pourquoi pas à non, Patricia Chungu, bonsoir Nayo, fais astrofloquer, juju de Ker, to salaka kande to sololaka. En tout cas, Kendeka Rabongo, Bosco, tu as les millions bisous à toi. On se retrouve très prochainement déjà. Je vous aime beaucoup. N'oubliez pas de vous abonner, abonnez-vous massivement. Quant à moi, on se retrouve très prochainement. Allez, bisous, bye. Hola boy, ma, vo, timula, mikunda. Kunda mayamo, nabona timbos neto, violence teta. Noli le sage, Noli, journaliste numéro 1, on a tout kin.